Colette Nzingo da Boula, Ndumba, Kalande no se Panzana, Bobine Chofa, Mutakala Suisse. One of the finger bien te soba lunga balak soko finger na laki soko finger. Mukoko meka sut na mama Vero. Juro ko meka na mama Vero. Talaka doka ba voice na bino. Comparaison ya mama Vero ba conversation na ye na oyayo. Et je connais parce que maman Vero c'est une intellectuelle à l'école de Maïe de la musique. Ça se voit que c'est une dame qui a été sur les bancs de l'école. Toi t'es une abrutie. T'es une abrutie. Stupide. Hein? Donc tu ne vas pas te comparer avec cette maman-là qui est en train de combattre pour la cause qui est juste et noble de son pays. Il défend vraiment tout un pays, tout un peuple. Toi tu vas dire quoi? Moi je vais te dire, son na sosolo na ninga na ko sosola yo. Na aura réponse. Mais quand nga isera jona ebiso, pesa réponse. Si tu la pose ndenge moko, si tu la oza collabo. Valère na ona awe be esili. Mutu wako meka benza si tu la fête na ye. Aye bango benzi ba combattant. Si tu la makamna yo esili la puna awe. Tout monde na ko la brique. Ya briquine ba bouton lo ko la bouton ya chemise à Lionel Mayampongo. Donc nous avons ayebi que ceux qui n'ont reversé bateau musuto ont reversé bango, ceux qui n'ont poita bango, ceux qui n'ont dénoncé bango, na yepe na dénoncer. Et le but le roi to kola na yebi ndeko nanga. Non baza ba kolabo bango tout. Azo sanouye. Mikolo azo kunda bibembete. Asa déjà na trophée. Oh ba pesa ki yeke non voilà. Autant de bibembe yo za na boy. Comprends? Autant de bibembe yo za na boy. Yé ba pesa ye rôle pour yé moko si batiela ye poisson. Ba yebisa ye ndeko yo ndoko za boy to balisa na ndeko na occupant na kanambe parce que o couvrir kaka parce que kanamba za na mwasi de na bana baza na Dubai na mama na bango azali mama si faza mama na bango te mama si faza mama na bango te donc Boula Olive ba pesa ye rôle akindumba na Belgique ndumba kota ba sili Kivu ba témoin ba yali balala na bango ba metu moko bazali. Ba témoin bazali boko mona ba obenga ba opesa ba témoignage. Donc Boula Olive va passer un rôle, il faut bomaka ba comédien. Mona mutu mata na nzala na t-shirt lemba la gomme mawatro. Aketere na aéroport o tozo c'est la ba combattant oyo ba refoulé to ko beta bango ndeko. Yo ko beta combattant est-ce que zo ba venir na yo? A venir na yo zo yeba yango. Combattant ba refoulé yo quand ndé bono c'est ba combattant ba yo ba refoulé ba combattant ba zoba. Yo mona okinga kati bien Congo biso za na poto aso to occupé na so makam na binote to occupé pété to va na biso na fait ici ba lobbying ya ba Rwandais o baza na mbongo ba continuer exomophobie ba comme ko pesa ba biamber ba to amelaka biamba par-ci par-là ba voyou en Afrique du Sud ba côté na ba congolais na ba quartier ba comme ko bomba ba congolais. Est-ce que bino gouvernement na soit déjà boda gouvernement bozo mona ngote ah, tout le monde a dit ça, ministre, ceux qui a diaspora, soit déjà ministre. Emmanuel Lunga. A Kenaka, a Congolais na Libye. Bon, mon avion, c'est kita. Place avion, est kita, bon, mon bien place, ma soeur qui va négocier, Congolais, bon, mon gouvernement, médiocre. Gouvernement, il y a Niama. Il y a occupation, donc occupant mon les gens comme on a Congo, bon, mon ministre tel, na Simane, il faut Rwanda, ça, on a fait ça ordre. So boye barate bande connexion bazo kufa en Afrique du Sud et belé pour nani ba voyer ba sud africain o lobbying ya ba Rwandais zo pesa bango mboko po ba bomaka bango bomo na film ne bazo bomande connexion na congolais bino bato bazo lira mama o misiki on a poto yo quand on a poto oza pa na yo yo te ba mindele baza capable ndenge ba kosela ki ba combattant ba ka refoulé ba combattant bona yo zo kosa taliban o te mundele o aza capable pe mukomso avandi pe na bobu atie pe ba avion so ba 400 avions ba bo zo sa mikanda bo ke na mboka na bino so boka ko na mboka na bino déjà occupé par ba Rwandais boko esclave boko lobani mamoto na tu ko mona ba réseaux sociaux ba mama moko ba kona ka bilanga ba ona kasavubu wana ba teki bilanga pa ba libanais. Bateki terre on n'est pas libanais. Ba maman na bazo mona passe pourquoi? Ba khuna ba olona ba matembele na bango. Ba olona ba mama sangu na bango, ba olona ba biteku teku na bango, ba pondu na bango.
pour ba survivre ba teka musupe ba lesa na bana balia mais bino bato autorisation de bâtir boye bo teki terrain ba maman na balo balo baté na ko senga Lionel na ko senga Lionel ako balancer le bino image wana makambo za bele biso to ko lemba ko lobaté to bundela ka mboka na biso si manango bino bafana kuti ya ba individu ya ba indigène boya abola lisabiso foto bona asuma ka mboka te bola lisabiso eko ba non musique soki ya ligorodo musique ya aigle musique ya soki lion musique tala botika ba vanti peuple congolais la majorité ça comprendre que qu'est-ce qui se passe dans notre pays, qu'est-ce qui se passe pour balkaniser mboka, qu'est-ce qui se passe pour la destruction totale ya mboka na biso partout. Si tu comprendre to sa mayele na ko suka na sujet ya siatula pour na kotika ya ngote siatula mone mutu no tinda ki abenga ngayo wana amukie na konzo na finir et puis aye bango atambula bien mukola ko kwea na maboko ya ba ekwe bende kwe moto mukona ko comprendre ka uta ki Londres na Londres kuna akima pe ba resista balanda ya Yesu awa to sukisa yo si ato na to ba kombo na parce que na yebi yo nde très bien bosé belé oh bata théâtre ba yini yo qu'est-ce que j'ai à foutre bata maboke qu'est-ce que j'ai à foutre moi est-ce que vous n'avez pas de théâtre ne pola wana ngala ngokuta na mutu lokola Jani na ndira na ebiki aza conscient na opeza Jani mbote na okuta na 2 minutes masa na 2 minutes na pesi mbote na okuta na duche na pesi duche na okuta na Ali Sala ba masa na biso ba na conseil ba yo sala misala ba zo bunda pour olisa ba famille na bango et puis abana mituna ka IDPS bozo déjà pouvoir mais loko nini yango oh bino bobunda contre nani loko bo na pouvoir parce que na ebiki parti au pouvoir so bo na parti au pouvoir soit disant bo na pouvoir c'est vous les décideurs. Neto bonomo na PPRD bon revendiquer contre PPRD babinisi ba soda babomi bato neto bonomo na MPR neto bonomo na AFDEL ya Musée Laurent Désiré Kabila mais bino siko babunda ona banani yango parce que bino histoire disa bona pour abonnez-vous massivement sur Congo Mondial. C'est les innommables d'ici. Il y a beauté d'ici. Un garçon valable grandit ici. Il vieillira ici. Vous comprenez? Massivement. Congo Mondial. Et ça pour le peuple. Congo Mondial. Pour les combattants. Tout. Pour les bateaux. Pour les mourir en boca. Abonnez-vous. Il y a Bino Yango. Kitoko. Ouais, bonjour, bonsoir, bandeko ba bolingo. Lorsque vous avez peuple congolais, tu peux subir nos mbote. Nde tolobaki, ndenge tolobaka. Partout dans le monde, na pesi ba maman nyonso ya Suisse Longonia. Ba maman nyonso ya Suisse place bozali, o ba bundela ka mboka o ba ibi cause, ba ibi kibomoto na bango. Ba ibi na humanité na bango, ba ibi avenir ya ba koko na bana na bango. Baso bunda po na mboka na biso tika na mebino ba mama oyo boza ba inconsciente na pesi bino mbote te na pe na bezo pesa no mbote te. Merci na mama Venika, mama Vero to pesi yo mbote mama ko lemba te muto no sa ko finga yo ni les sans effet au nom de Jésus-Christ, au nom de Mvulu Sikimbangu au nom de Bakoko Nabiso Kimpa Vita, au nom de ma mort, nous sommes pour la liberté, pour la libération totale de Mboka Nabiso. Donc, de Pessi Nombote, maman Venika, maman Vero, et puis frère Nanga Oya combattant, ya Makasi, Oya Bunda. Moi, na vient Nabiso Marai, mais combo na évité,
mais na oyo baka kombo parce que oza combattant nzamba zotala yo nzamba zobatela yo place ozali le salam na yo na pesi yo mbote makasi continuer na combat na yo nzamba kofuta biso parce que kala mingi te ba comprendre eloko nini tozobundela lokola bango ba comprendre te ti le so tobundela nini mais tozo expliquer bango to na misala mingi ya kosala parce que ba mémoire na ba conscience ebunga bandeko nde na vandi awa na Congo mondial c'est les mec d'ici Point TV bo s'abonner encore massivement bo tika kolanda ba chaîne pa pamba so bo s'abonner pa na ngate boko tata na bokoto tata na ba chaîne nyo surtout ya résistance boko tata ba chaîne nyo surtout bazolo bela makambo ya avenir ya bana na biso avenir ba koko na biso chaîne ezo kolobela valeur ya ba ancêtre na biso ba koko na biso ba tikela so mabele bande ko tona mabele musuti to aka na Congo ezali mère patrie Congo ezali maman na biso na lingala so tonto loba hein bande ko likamu na somo mboka mobimbeza kana magui mboka mbaba ebika ko kosela bato makambu ba arrestation mboka mbaba ebika ko boma mboka mbaba ebika ka trahison peuple congolais to komi peuple moko na monde entier ba le chèque to komi peuple moko na monde entier donc tozangi valeur mboka riche mabele riche mais peuple pauvre na moti ko mona ba réseaux sociaux ba mama moko bakona bilanga baona kasafubu wana bateki bilanga pa ba libanais bateki terre on pas ba libanais ba mama na bazomona pasi pourquoi ba kuna ba olona ba matembele na bango ba olona ba masangu na bango ba olona ba biteku na bango ba pondu na bango pour ba survivre ba teka musupe ba lesa na bana balia mais bino ba autorisation de bâtir boye boteki terrain ba mama na balo bate na kosenga Lionel na kosenga Lionel ako balancer le bino image wana makambo zebele biso to kolemba koloba te to bundela ka mboka na biso sima nango bino bafana kuti ya ba individu ya ba indigène boya abola lisabiso foto bona wasuma ka mboka te bola lisabiso ko bakeno musique soki ya ligorodo musique ya aigle musique ya soki lion musique tala botika ba vanti peuple congolais la majorité ça comprendre que qu'est-ce qui se passe dans notre pays, qu'est-ce qui se passe pour la balkaniser mboka, qu'est-ce qui se passe pour la destruction totale ya mboka na biso partout, si tu comprendre. Mais il y a une minorité de groupes skills. Il y a le Kosombongo, une groupe skill, il y a Batu Moko Boya, maman, maman, baso violer mouninga na maman congolaise, na beni, mais ils ont parvenu. Oya awa osala n'importe quoi voilà na kobeta sa musique ngalbo na boete ndeko na biso akendeki na Congo bakoseli makambo kazaki na coronavirus pona promesse ya UNESCO ba prometaki na ba pays nyonso oyo kozwa ka ya virus ya coronavirus akopesa bango 80 milliards d'euros pona ba se traiter pona ba zwa ba précaution ya ko disparaître ba virus wana mais yes ko papa na ndeko Faustin neti nga personnellement na ebi pena très bien té mais na ebi pourquoi na olo baboye na ebi pena très bien té mais ndeka ba ndeko congolais to mona na communauté nde na yoki ba rapport na ye ndeko Faustin aye na Congo na mwasi na ye bokoseli ye makambo za coronavirus tina suka na boko ke isolé po bonga boma e po bozwa mbongo parce que na Congo le comment pena que esprit na bien esprit wana na Congo eza moi différent parce que esprit ngo exactement ba ndeko na biso ba arabe bazala ke non au moins ata misusu akoboma mutu akosala n'importe quoi pour na intérêt ya peuple na pour na intérêt ya mboka na ye mais biso ya le contraire na Congo likolo ya nzala ba mema na ba Rwandais ipolitika nambe na bandeko na ba Ruberu ba Rugwiza ba Bisengimana
Zoé Kabila soi-disant alias Zoé Hippolyte Kanambe na moi so dans le mokombo so bien le mdafinga bad zoba na soki Jeannette imbécile bodo tikepe amati pe na kati ya podium a pe sa pe motion eloko na kangama na oyo koloba toujours ya ngona na parler du peuple bino be liéger ba très boza wana et belé ba très boton na kati ya parlement na bobundi la banani. Un député, son rôle c'est pour combattre pour le peuple, c'est soucier na souci ya peuple à transmettre molobeli ya peuple bino bokena ko so mbongo kuna bo défendre nani bino ba député wana au moins ba batondi wana ba Rwandais wana ba yena mutu ya mboka na so ba yena nzala tant ba yena nzala ale bino batu musu to mona bino to longa tina poto awa au moins na Congo to comprendre kutu ke nzala yangwana ba sala bon to comprendre mais peuple nzala soki bo lamuki bo telemi makasi bo se soulever bisika bo mona ke nzala wana bo gagner plus Félix Tshisekedi na patron na Kanambe ba kokima na bato na bango to ba kokima mboke sikolami na ba opposition ya lokuta donc mboke sikolami bisika bo mona ke to se sauver mais bo so comprendre kaka te momona mutu mo atana nzala na t-shirt lemba la gomme mawatro aketere na aéroport o tozo c'est la ba combattant oyo ba refoulé to ko beta bango ndeko yo ko beta combattant est-ce que zo ba venir na yo a venir na yo zo yeba yango combattant ba refoulé yo kan tinde bono c'est ba combattant ba yo ba refoulé ba combattant ba zoba yo mona okinga kati bi Congo biso za na poto aso to occuper les hommes comme na binote to occuper pété to va na biso to va na biso met yeba ngoto ngala zo bunda boy na bundela ka famille na ngaiti tanga na zo bunda na bundela ka tout congolais na bundela ka tout congolais et puis na zo comprendre te peuple na biso so comme peuple ndenge ne lo bana ngo bokechi wa yambo peuple ndenge nini oyo ti lelo bozo comprendre te ata na ngambo ya Congo Brazzaville bazo seka bino ba komi kuna audace baba na ko finga biso peuple moko ya pamba parce que tu as trop intrui tu as trop intrui tu as trop kokota na ba distraction na ba sentiment pola hein tu lobaki que musique ko beta awa te musique ko beta te et puis en France makam tout c'est sili to so ba bilo moi là en France on dans la mateur yoka atuna que na France le loba bibe école ça te pour na coronavirus on est là mori mona satan ba bino maladi na nde satan akiti na se biso to ngabana nzambe poto zo bundela milimo o nzamba sala ba être humain na ye o ya sala o bino zo bomana nkopo na droit na bango bazo lia te ba loba te so ba bimina baba bobomi bango Léon a fait l'émission parce que nazanga moko parce que esengeli ka na sala ngamoko so na sala ngamo esengeli na sala ngamo parce que papa Léon azate na mama babana na ye ana maka mosusu bo monde de temps en temps to sala na ye mais papa Léon absence ça azate le bo mesa na onde ngona er moso azate bana kala peta msu na sala penga moko so papa Léon azate ana ba préoccupation jamais to kanga na makasa ya mais prochainement bo mona ngana ye bandeko to mata to kita mboka na biso na gouvernement te tozali na gouvernement ya occupation président zate ti lelo bomona ate ke président bino bonoma po muda vota ki azate aza élité Ari Majalo banga yango aza deuxième bord ya FCC Cash patron ya FCC Cash ezalaka nani Hippolyte Kanambe azali patron ya FCC Cash ye muta salaki FCC Cash abengi ndeko na kamere le Rwandais le Caméléon mwasi ya Bula Amida mobali ya Bula Amida abengi na mona mobali ya Bula Nyankeru la Rwandaise bakei ko sala coalition na bango na Nairobi donc mutu azalaka patron ya FCC Cash ezali Kanambe Hippolyte Kanambe yango Ari Majalo bisaka bino dona kama sikoyo tango bino ba Taliban
bazoba bozo comprendre tino le bambwa tala mama wana basopi mtu nzunga mbwa na na IDPS mo bulu yeke peuple ya IDPS a comprendre que bazo kosa bango bozo kosa bango boma batu na bakangi bata IDPS mo na mo bakangi bango siko yo so za pena président libérer bango et puis yango na mituna ka IDPS bozo déjà pouvoir mais loko nini yango oh bino bobunda contre nani loko bo na pouvoir. Parce que quand on a parti au pouvoir, si on a parti au pouvoir, soit disant on au pouvoir, c'est vous les décideurs. Vous avez PPRD, vous revendiquez contre PPRD, Babinisi Basoda, Babomi Bat. Vous avez MPR, vous avez AFDEL, il y a Moussé Laurent Désiré Kabila. Mais Bino, c'est comme vous avez banane. Parce que Bino, ils sont disant on a pouvoir. Vous avez banane. Bon, ça c'est vous avez banane. Boba na biso bokomona ina nekoka soki beto soki zelo ponga na benga zelo ponga ne na bona ferraille moninga bandale bo benga nga ferraille na za ferraille ngala beton te bo beton to kotaka nini o perceuse donc marteau piqué et buka beton mais ferraille ko buka ngote et bimsa moto boko buka ferraille te. C'est pour ça que je te dis, je vous dis à bonjour d'aujourd'hui, moi je suis ferraille. Bobi Sangai, dissolution le 24 février. Et Salamate. Et Salamate. Bokei dans le stade de martyr. Oh, Bolsonaro peuple. Bolsonaro peuple. Et Salamate. Bakangeli ceux qui bêtent le bureau soit déjà bêtés. Bakangeli stade. Oui, Sangai c'est que Bolsan. Bolsan. Et puis, on a mis son mot d'attaque à un président. Akenda États-Unis, mon colomonte, bakutana Trump. Bakutana tena Trump, bakutana kara monsieur le maire, bakutana ba chef à cimetière, place à Keiko saluer, ba sénateur moko bobie, ancien combattant moko boya kufa, oh yako akosala même pas na tombo ya Mamadou Ndala na kendate, na tombo ya tipo nani le véritable héros Chebeya ou bien Fidel Bazana, bien Rosimu Kendi, bien Thérèse Kapanga, la Liki Nkurula, bien Cédric Kinyanza. Akendata, t'as pas le moumba, na tomba le moumba, Akendate. Mais qu'on en États-Unis qu'on s'incline devant le sénateur. Et on a besoin d'un président. Un président na binote. Bande ko ngara zo loba na kotika ko lobate soki mboka na biso sikolami totalement te na kotika ko lobate. Bande ko to mata to kita a ngala ya ko loba na finga moto te. Mais mutu no soko finga ngai na ebisio zwa bozo habitude. Ah bozo habitude. O finissait les îles donc ya yo moko. Oh ya mama na yo moko. Nga normalement na o finga na su batute, mais bino do pousser ba finga bat. Bandeko. Tous à la conscience, tous à la batte. Coronavirus on est na pour na bisoté. Coronavirus est nango guerre na bango économique. Chine na ba occidentaux. Awa lelo ba biki be koleta ba na biso ba kesu ba classe T. Ba yeb makambazo luka. O za ba fait à Satan. Tangwa suka. Biso normal, c'est normal. Bo finga biso. So bo finga biso c'est normal. Bo finga biso to ndi malzo ko finga bo finga nde bolingi. Bo ganga bo sa makamdu nde bolingi biso to ko lembate. Ezali kosi monto, koso to do bundela juste peu noble. Place bo sala mituna bino place ko tanga na mission. Ato fioto loto sandenge ni zéro ezongeli yo moko. O mi yebi pourquoi ngala to bunda. Pourquoi ba combattant ba résistant? Ba révolutionnaire, ba activiste, ba analyste, ba so analyser to so bunda boyebi pourquoi. Donc toi le makamba ko sate. Toi le makamba normal. Donc bon matabo kita. Donc les gens sont à zéro. Donc le truc de coronavirus c'est pas pour nous. Coronavirus c'est pour les occidentaux, ils ont la guerre contre la Chine. C'est une guerre économique, nous on s'en fout. Nous en tant que maître d'ici, tolobi ke toyebi masolo wana. Bandeko, boke na bino musikate. Boke na bino musikate to mata, to kita, boko suka. Boye bango place to uti, toyebi yango. Baye bango même na nzembo esika to uti esika to uti ezalinde mosika. E ba itoko kende ezalinde pene. Bandeke bako nzembela donc place to kende za pene. Place to uti eza musika. Donc boye bango ke bandeke ba opesa biso signe
wana laksi bakoko makela bakoko baolo bake toza prêt boya kala mingi te makambo ezosila toyebi donc botika na biloba loba makambo ko lukaso banini yango lelo na ye prochainement na kotenga na ko sala émission na kopesa no numéro na ngai tout à l'heure na émission oyo na otina no ba numéro donc ekozala rendez-vous puis promesse na bino ezali samedi oyo donc le 15 samedi prochain donc la semaine où bota l'émission oyo bota lango bien samedi prochain à partir ya ba 13h 14h tout ça une émission motunyo surtout abenga atuna question na ye soko mono na likambo pona oya intérêt ko benga pona makamba pona bo solo na bonne marche ya mboka na libération mboka benga soko bengi pona makamba mabe o bana ko contenir bato o ko zoa yango place ko sala soko yo ka soni etali yo po babu o zo flash na zo na to donc voilà to pesi no ba mama ba tata ba ndeko ba jeune bilenge tout Congolais, même les étrangers, essayez de vous appeler. Appelez-nous sur cet numéro, ça va s'afficher là. C'est un rendez-vous qu'on va vous faire. Donc, on vous promet un bon rendez-vous pour appeler en direct qu'on va faire une émission pour notre Toyo Karabino. Et c'est une émission bien précise, une place normale. Et puis, voilà quoi. Donc, pour vous dire, donc, comme c'est qu'on a sujet, Bandeko, on est en Afrique du Sud. Bandeko naso baza partout, surtout en Afrique du Sud. Congolais zonyo quoi ma. Na mona na ba pays mususu Congolais zonyo comme par-ci par-là. Au mona pardon na ba pays mususu mona bato a pays wana ba autorité mboka wana batindaka, batindi délégation na bango po baswa bandeko na bango ba rapatrier bango bazonga. Ba pesi ba vieux, ba pesi ba moyen. Mais oya bino bato bomba ndeko na biso sur place boy. Bato bamba ba xénophobie c'est sila nango. Pour communauté internationale et sur le Makambouana, botiko boma bato parce que bino pe bozala bamboka bato. Na Afrique du Sud ba lobbying ya ba Rwandais bazala mbongo ba continuer xénophobie ba komi ko pesa ba biamber bato bamelaka biamba par-ci par-là ba voyou en Afrique du Sud ba côté ba congolais na ba quartier ba koma ko bomba ba congolais. Est-ce que bino gouvernement na soit déjà boda gouvernement bozo mona ngote ah, tout le monde qui sont ministre de la diaspora, soit déjà ministre. Emmanuel Lunga. Akendaka akezwa baba Congolais na Libye. Bomona avion bisika kita. Place avion na kita bomona ngo. Bien place basula ki bande ko ba Congolais bomona ngo. Bomona ngo te do gouvernement moko médiocre. Gouvernement ya banyama. Ya occupation donc occupa muto. Lelo comme na Congo ta bomona ka o ministre tel na simana fa ba Rwanda za na zo pesa ordre. So boye bagati bande connaissons bazo kufa en Afrique du Sud et belé pour nani ba voyer ba sud africain o lobbying ya ba Rwandais zo pesa bango mboko po ba bomaka bango bomona film nde bazo bomande connaissons na Congolais bino bato bazo lira mama o misiki on a poto yo kanzando dans la poto oza pa na yo yo te ba mindero baza capable ndenge ba kosela ki ba combattant ba ka refouler ba combattant bona yo zo kosa taliban o te mundele o aza capable pe mukomso avandi pe na bobu atie pe ba avion so ba 400 avions ba bo zo samikana bo ke na mboka na bino so boka kula mboka na bino za occupé par ba Rwandais boko mbe esclave boko lobani ou bien woni na guerre comme de boso na Kinshasa po bondi mabato hein bandeko. Mais vous allez battre, comment vous allez battre? Vous allez finir tout un peuple. La majorité des Congolais, si vous comprenez, si vous moka, ils ont réclamé. Ils ont réclamé, beaucoup de monde a filmé. Mbalo, tu as la vidéo, tu as la vidéo, tu as la constatisé na preuve. Il y a un autre qui s'est monté au Nangaï. Le grand poète, l'œil du dragon. Mayakax, Mpongo love, Mayakax. Asana Rayango, Acharango pour y aller bien. Mais tu dois comprendre binote. Batata maman bandeko na tout na yebisi mutu no sana preuve ya makamno so leka ya mambo ya babula olive. Tala bula olive. Azo sanouye. Mikolo azo kunda bibembete. Asa déjà na trophée. Oh ba pesa ki yeke non voilà. Autant de bibembe yo za na boy.
comprendre autant de bibende yo ça na boy ye ba pesa ye rôle po ye moko si batiela ye poisson ba yebisa ye ndeko yo ndoko za boy to balisa na ndeko na occupant na kanambe parce que au couvrir kaka parce que kanamba za na mwasi de na bana bazaka na Dubai na mama na bango azali mama si fazaka mama na bango te mama si fazaka mama na bango te donc bula olive ba pesa ye rôle aki ndumba na Belgique ndumba kota ba sili Kivu ba témoin ba yali balala na bango ba mbetu moko bazali ba témoin bazali boko mona ba kobenga ba pesa ba témoignage donc bula olive ba pesa ye rôle yo fo bomaka ba comédien alors lokola nzala eza na mboka na ko comprendre que nzala ya na mboka lokola peuple na zo supporter nzala te c'est pas normal aussi à supporter nzala parce que ba comment comprendre muke na année oyo banato comme année 2017 to comme en 2020 combien de comédiens ba kufi et bon ba ba la poisson lelo ba keneka ne bembe soki ya mpululu soki pululu soki pulu soki mpulunu soki mpunini comme na ne mpununu soki mpununu wana que son nom repose en paix ba respecter amoyi na fini moyi te donc ba kendeki kuna ba tiki bembe ba ko lia à l'occasion de rien ba pese ba vélo ba lie kuna le to moni ba misusu wa to yokike ba ça pena ba poison tant to yebisa ba ba fingi ba ta diaspora ba fingi ba ta poto ba ba eda bango bande ko poto bisa bino vraie opposition ya Congo ezala a na diaspora ba opposant tout le monde na wana ce sont des aventuriers ce sont des accompagnateurs ya occupation ba ya wana po ba kosa biso prochainement na otanga ba kombo na ope na za discours mo ya munene nazo sala pona ko sala embargo tozo pesa embargo ya munene zo pesa ma ya ba politicien ba royal lisusu ate pas de conférence ici bande ko totelema to kolandanga ba musicien te to kolandanga ba pasteur to ba théâtre na bata maboke ngabenga ba bata maboke po nga kuna tala na yango te po yana ona ba exemple bien te bande ko botala yango sutra banda ko exemple bien zate au moins ka bempidité makamba soni makamba libala ba mabanga makamba zanga tina nanu basala ata théâtre moko te ya occupation mboka ata ya guerre mboka to massacre génocide ndeto mona ba Nigeria basala ya bango nanu basala yango te bandeko ndela lobayi na Kisasa to ko comprendre bana banzala wena bonzala leki makasi batie mboka nkao ba ko teka Thompson ya kokata mais surtout landi bien bino bato poto so ba comédie oboya déjà poto ndenge biso no studio ya poto bokena ko lukane na kinga kati muto la siatula na mona ki zoba moko boya benga kinga yono yo ndenge no to finga vie ebi siatula na nga na ebi asa vie na nga quartier comme on est vieux gens na ebi très bien mais nga na ko reverser bato musute pona bomba bato mususu ndenge moko na reverser ba ministère collabo nga na kola place mona manda chante ndenga moko pena lo baka zoba ho ya manda chante mutumu nene lokola brick ya brikin ba buto lokola buto ya chemise à Lionel Mayampongo donc ndenga za wana ayebi ke soki na donc reverser bato mususu to reverser bango soki na do poata bango soki na do dénoncer bango na yepe na ko dénoncer ye et lobite lokola to kola na yebi ndeko nanga non baza ba collabo bango tout baba artiste collabo ya lokoso mbongo ya lo bana ya ndeko na biso John Ngefa mbote na pesi yo papa prophète John Ngefa ndelo lo bakake baba artiste ya Pelengendu mboka ya Mopetu ozo comprendre donc si atula posa ndenge moko si atula oza collabo valeur na ona awe be esili mutu wako meka benza si atula na fête na ye aye bango bengisi ba combattant si atula makamna yo esili la puna awa yo zoba o benga ngana lo baku komone pona yebi nga yote to yeba ni tete o yeba na pete na mutu la yo zoba imbécile zo ngai kizengi zoba so utaki Londres kuna na Londres mambo simba to yoko luka via yeba biso mto aussi sauvi combattant aussi sauvi et puis faut yeba ngo ko tamso na comprendre raté ba mso ka internet so simbi combattant moko no o simbi combattant bo bundi esi na ngote so simbi combattant moko simbi batu tout et alors on a niamo ya bula o dans la Suisse ce qui Colette Nzinga obio o da bula ya osaka na te Colette Nzinga zoba imbécile numba ya kala na Suisse kuna ba silisio la kolala pa ba to nyoso kuna comprendre donc yeba ya ngondo ko finga maman Véro za na ba na ta combattante biso to ba combattante to ko tango o fingi ba maman ya combat o fingi selezino
Au fin touché maman ya komba mota Magali lo mama o touché maman ya komba maman Mungala o touché ngai ba maman komba bazé belé ndongo fingi maman Véro na ba vidéo na fingi maman Véro o ko futa yango donc comme non personne ingrata o tambula kana na likolo na yebi de elongi na yo tambula na likolo o ko finga maman mo ka to bundela mboka na yo za no inconscient bula lokola mbili ya belle bula lokola mbili ya belle bula ndumba endengona alali na batutu alembi a sacrifier vena papa na biso papa Rochero tabulei biso to tigaye ba pesi mbongo na caméra ya obeta na Suisse annulé nyoso to eza annulé nous les moko musique moko za susute concert za susute bana Londres na pesi bino merci maître Baïna na président na biso na président ba conférence et moi na suka na pesi yo mbote et na kamwe ba zoba mo bano benga soki Patson Kelly zoba yo sakanate olingo za la combattant na suka nango lembi na yo ba teni wona ko buaka yango za combattant to raya yo déjà to raya yo oh nyo sayebi ka trahir combat mitia na mutu na yo ke ozali susu combattant te donc yo Colette Nzinga yo to ko lakisa yo kazi yo bofinga bat yo so ngana na ta charger na yo penda na ngala suki se belé ba ali ba kota ba parler ba suka donc yo na ko vidéo yo Colette Nzinga mama Véro za na o calme mama Véro to pesi mbote Suisse nyoso na pesi ba na Suisse ba combattant ya Suisse ba résistant à Suisse diaspora à Suisse merci beaucoup banga ba kosa bino soirée bo ba soutenir ba maman na est ba maman na ba soutenir ba maman na Sud qui vient Lokuta banga tindi les non de distraction ba na no ba koma ko beba les sous et les jeunes gens je vous soutiens les jeunes de Suisse le mec et le meuf d'ici de Suisse s'ils veulent toucher vos parents il faut sortir dehors il faut s'en charger de tous ces gens-là qui ne veulent pas l'avancement de notre pays, la RDC. Et aussi longtemps qu'ils savent bien que nous sommes occupés. Pourquoi il va nous ramener la musique? Pour d'ici, on va commencer à danser comme des fous. Aussi longtemps qu'on sait qu'il y a quelque chose qui ne va pas dans notre pays. Donc voilà. Bibembe pa yo babo ma général, babo manal. Yo mona général, ceux qui kaimbi. Rwandais a soit kombo na biso akufi me ba obsèque na faut pas que ça la ngwa ba ça ba obsèque na Rwanda et ça la mawa et là on a qui na mpona loba lelo na mingi ya lobate na lobika wana paquet za kipenda sujet oya coronavirus ya lokuta ba kosela ndeko na biso Faustin et puis ba ko intimider ye ba ko intimider ndeko na Faustin ba la kisi minduki ba biso 50 bomo ya solo parce que ba nga ba sacrifier payer. On va sacrifier pour 180 milliards oh UNESCO promettait que dans pays nyonso. Ministre Sambwe abimi na mposa. Ministre Sambwe. Hein? Serra Christine, merci na ndengo website Christine en direct de Babouala. Obana papa botere na likambo to tele millions. Ba intimider ye pa lo bakia zaki na ngazane na ngoterie. Ya ka boba zo mbongo na bango. Donc on a moko bien bande ko nangai nakina mingi ta koloba o zaki moi vite fait mais promesse ezali au mona ba numéro to tia samedi prochain vers 13h 14h to ça l'émission na 2h mobile mututu ozana droit ya ko benga na Congo mondial c'est les mec de 6.tv to na portable to ko benga na portable peut-être to tia numéro ya fixe pour attaquer numéro fixe to tia na numéro fixe bo benga oko benga na makama busoba oko kutana na yango o bengi na normalité to zong solo makam na normalité donc ma maman est Suisse to sepel na bino neto sepel na bino diaspora à Suisse félicitations na bino diaspora à Londres félicitations na bino diaspora à Paris félicitations na bino donc nga c'est les jeunes na osenga bino merci na pesi félicitations à tous les combattants résistants tout le monde. En tout cas, Moussa les a continué, toko lembate, toko tikate jusqu'à la libération totale de notre pays. Botala, bande connaissons baso bon en Afrique du Sud. Na yo que les jeunes frères mongo baso bambaye ba brique, bako bambaye ba biloko ndenga na ndenga, lisu muko même pas za congolais.
Soit que dans Mboka pour retrouver meilleure vie. Mboka na biso occupé, toi na gouvernement te. Passe na passe. Président marionnette, président nommé. Asala kanena ba payao ba konzi Mboka ba joue institution Mboka. Ti lelo kanamba zanega président. Ya occupation, ti lelo ba occupé biso. Doko tala lisu to moni na kati ya Nord Kivu. 1500 sur 1400 na ebisute Burundi bakoti kuna obaye bazokima guerre na Burundi entre biso na Burundi banani boyebi bazoboma bato banani boyebi ke Rwanda bazoboma bato Rwanda bazoboma na Beni bato bazokufa se kokufa kokata machete ko bimisa basi na zemi ko violer basi bomona ki vidéo moko circuler na réseaux sociaux wa bomoni ke mama moko bo apese pa mutali bomba basale au tour de rôle vidéo bongo ko tshaba tumutu pasite na bino bato balanda makambu ya oso ya nini oye makambu ya sentiment oso ki aigle ko beta bazoba et puis ba aigle ngo bazo sacrifier bino sans le savoir bokote na kata salle bazo kanta bokote bokote c'est la musique nzo bokote cimetière milimo na bibito to mona musika to debi sabino soki boko sosolate bolu ko basala nzambe te bo se repentir te boko kende ba cimetière bino tout boko kende ba cimetière yo mo tumtabeti concert ke aba mukabeta concert plein ba soda donc ba soda ba tourner ça le concert na kalela ki bongo et puis concert il y a 2 heures il faut pas comprendre qu'il y a quelque chose là dedans et ça politisé et puis ba on a besoin makila bato et que simba soutien nzamba dans makasi. Nous sommes en train de se battre contre les démons. Biso to bana nzambe. Tozo bundira milimo ya bato bazo boma pona droit na bango. Bako boma na ba innocent na ba bilanga kuna par-ci par-là na province na RDC mo bazo boma. Bato na basali bango nini. Bomoni na kana kasai na ba kasayen. Guerre ya kamona sampu et suka vti le ba lobé le roté. Même président na bino wana walia kamboa. Na siège à IDPS. Bon, mon Dieu, bagarre de Bimikuna. Ba sopeli secrétaire général na bino zane otoki Kabuya. Ba sopeli mafuta ya mbila ziki. Ezo lo bela bino ka eloko te. Kabundi wa Kabundi. Aza Rwandais. Ba yana eko yapa Mose Soriano. Alias Moïse Katumbi. Ba kote ben kriminel bino IDPS. Boye bien ngote. Sikoyo, ba Lushwa, ba Lubumbashi. Ba Rwandais ba kumu kote songi. Ba boma bino ba machette. Mbala moko sali nini allez ba Rwanda ba kota se ba ndiko boma bino et puis boto kantaka na Beni ka te e comité na bayombe ba sombi ki santu nyonso ba Rwanda bandeko to sa mayele na kosuka na sujet ya Siatula pona kotika yango te Siatula mone mutu no tinda ki wa benga ngayo wana amuke na konzo na finir et puis aye bango atambula bien mukola ko kwea na maboko ya ba ekpe bende kwe moto mukona ko comprendre ka uta ki Londres kuna akima pe ba resista balanda ya Yesu awa to sukisa yo si ato na to ba kombo na parce que na yedi yo nde très bien bosé belé. Oh, bata théâtre, qu'est-ce que j'ai à foutre, bata maboke? Qu'est-ce que j'ai à foutre, moi? Est-ce que vous avez un théâtre, on est pour là, on est. Ngala ngoku na mutu lokola Jani na ndira na ebiki aza conscient. Na opesa Jani mbote. Na ngoku na 2 minutes, masa na 2 minutes, na pesi mbote. Na ngoku na duche, na pesi duche. Na ngoku na Ali Sala ba masa na biso ba na conscient ba yo sala misala, ba zo bunda pour lisa ba famille na bango. Na pesi bango mbote. Menati yo soki mutu wala wata soki jempere so nani yango wana nakuta no na yeba na yo ngana hebi yo ta nga bana za déjà na combattant résistant na za la artiste engagé na za la de artiste na sala ba succès ata ya mwa muke ya 100 kisi mena ndenge nanga na wengele pa yo ba yebi yo wana maboka ni yo sala yo leki papa o leki vient na biso mangwao mangwa comparé na mangwao yo zoba ba comparé na de Londres. Ou bien comparer on a Moutoulo là, il s'appelle comment? Ba comparer on a Moutoulo là, ba comparer on a na vient na ngade ngadios. Ba comparer on a nani yo.
osape na audacité ozobenga allo nga moto na bengi ngai jeune père na bengi nga jeune père si même père na bengi soki municipal na bengi mpo na yebisa yo nga naza mwana zoba mwana soda aza oyo abemba mwana soda aza lokola bemba malgré tout bemba pa ne collabo to comprendre makambo to azosala me bana soda bamonana bana soda baka barévolteur yo da révolteur tozokotela mutu azokende kangisa photo bandeko tala nazoloba na sia tula nazoloba na ye parce que ake kokangisa photo na kingakati ndenge moko na baninga na ye soki balunzolo soki banani mosusu wana soki omona soki oakoselaki pede so pa koma pede ya soki toyebi te bayebuka bapondu osilo to batiki bapondu wana baexotique na moins cher bapesi bango balar na bula olive oyo mama de mama ya tufi ya mama na yo na fingi parce que yaka ye ozo comprendre donc bandeko totika ba fantir okomona mutu moko boye azokumisa mutu ano ozo comprendre mais bato yo basali mabe na mboka pendant 20 ans 18 ans bato babomi bato yo ozoni fana bomisa bato te bambana na ya jalousie na mal placé à salaka oyo kuta zakane mwasa kanambe te si bomona ndenge président nommé 15%. Ma bundiski azotambola na zoba wana babenga yo soki nyankere si bomona ke ndenga sa wana atambola na olive atambola na yete si bomona ya osolo na peuple asolo na peuple te mais si vous comprenez ndeni bokepe bozo kangisa ba photo tala bato so ba opesa yo mbongo bazo so opena ba preuve bazo kanga ba photo na ba film ezali si atula obeti mabe oza na diaspora na yete place ni nga okima donc yo fo bata ma place tout au monde ayo kozwa lumbe obenga mutu na wana soki jimen père so na no abenga inga wana oba ba comédie tout ba zoba yo kadi ide na za ide ba comédie tout il y a des comédiens qui se respectent dans ces oba vanda na diaspora bato ba jani bato ba papa mangobo bato ba molai bato ba nani comme ne nani batro ba duche batro ba alisala batro ba 2 minutes batro ba ngade de vient nga Giclo ngade na ba vient nga Jacques Mangwau base bele on a bossa de excuser nga mena on repérer bino na prochaine émission yo ça ba comédien je m'en fous des comédiens et c'est là tala ba théâtre no buzo bana ba maboke no bosala wana na tala parce que na moni inga zongi ou bien na moni ba le mondial la zongi bien papa Dudunga fura zongi nalobia yo keba na ebisi okeba sozo luka succès na loba kombo na yo te so no lobi kombo na yo de sopi yo loba ka kombo na eko sopa yo o salpe ba voice ta voice no sangas voice na yo i paro sali voice ngaku te komelinga te ka mutu mom da ebisi ngai et puis na yebisa bato boya njili koya ponga na véritable mwana njili ya 100 ya makila o ba yebi nga bomwana nga ba yebi ini tina na se vante njili ya mboka ya ba révolutionnaire njili changu webi changu ya mboka ba perete changu ya mboka ba ya ba complexité comprendre biso na changu to ba complexité na lo bana changu parce que na za congolais mais na lo bilana ba tumo ya ba zoba o landa ba tu na sima o soki yo muta makasi o soki yo nani o landa ba collabo o mone sobe la bi wana yebinga tanga la banda succès ya za ku na succès te esobe aza masa na ngai mais na lobisaka na ngai yete na pesa na ye mbote te parce que aza collabo ngai otazona oza ndeko na ngaso za collabo to solo la te esobe aza ndeko na kosa mais so aza collabo je suis désolé na ko dénoncer ye bino bokana réunion na bino so ya bana changu ya lukuta boya ko ya boteka mapango so wapi boye ko songa na boye soma na njili olo bake no omoni photo lingi la selezino bulu yo linga na bulu yo obanili boma te fou dans ta tête ou quoi t'es fou toi t'es fou tu essayes de faire si c'est quoi là nga ba massa nga ba danger na ko tanga ba kombo na bango te parce que mikolo le ko motiera ba poison boye ba comédien na ba siatu la ba o tout ba mete asoko ba nani ba soki ba se bena ba pera kombo na mo ba zo ba pamba na ile ope ba ko sala to e ba kate ba pesi bango mission e ba poison ndenge ba sala kingakati ba oyala ba poison awa
baba ndo tiango na baba bino ba kolonganda yango ndo to bisa chonga yo pe musique na yo zo beta wana chonga c'est bien bon ba zo beta musique mais et si tu flippes déjà hein tiens déjà mon chapeau pas 3 musiciens na omo bazawana ba collabo to ebisa ki yo chonga s'il te plaît to pékiso musique ne te pas banamba ba na stress na bango soko beta musique na on ndenge mo bien to kolo bana opele yo ke bisonga tiko beta la musique no bo ça revient les mêmes et à distraction Tchaka DJ ko kanga boîte na yo te mais tia DJ to ko sala ngo jour to ko mona bo matisi ko sai wana jour bo mo sai bu e longle o mu kinza mu yankoba yo to ko mu kinza koba sai vile o mona to vile violero mo na 16 ans na to rappeler ngo ba to ba zo sa on esprit o ko le kana shishima do lo to lo ba yangwana ba yena ba wat pesa bango ba poison ba 5000 ba pesa ibango ba kende ba ya ba pesa bango ba poison ba ya awa po ba no éliminer bokeba na kolia bilia lia pa ina bipai so ke lia pa ya net na restaurant moko boye zala mayele ba to restaurant nga na contre bango te ba luka pe ba mbongo na bango mais bokeba na ba collabo donc ba monique so ba boye ba tinda ba batu oyo ba na kisasa ba comédien na ba ya ko tsa ba poison wa po bango rôle na bango za poison yango mo bazo ko s'empoisonner bango na bango siko bango ba kota siko na ndenga diaspora ba tindeli biso misiki peuple ateleni bazo kokate et le côté siko bango ba koma na ona ndenga poisson siko bazwa ba comédien bazoba o ba siatula bazoba lo ba omsu ba la awa ba ke ba tindeli bango ba tike po ba pesa bango mission ba poison pour ça veut dire que na yo ba lokuta na ko se ba makambote boyo ka ke bula olive wana memaka ba comédien amema bango na Dubai atinda osiso moko za na Belgique ariachu na ko ba information bena zo ba kombo na bango toko reverser bino toko bimisa bino na poisa combattant résistant artiste engagé c'est les îles ko bimisa bino na poisa combattant no surtout dans monde diaspora no so sala vigilant bazo na ba poison na ba Belgique ku batondi ebele awa nde bozo kote parce que to a mis au gars na Londres pe bo kote mais na Belgique na si ba sa béton ba hôtel menabino boketua ya commandant eso et dit vient ngai greffier international botel menabango hein ba Rudy Ramsès botel menabango ba na ba poison boke ba kolia na ba restaurant na bango wana au mona na restaurant na cuisine ba tie rwandais boye ba tie le poison tie okufi na ona bosoba bandeko ba bolingo na kina mingi ya koloba te mais à nous revoir boye ba makambo siatula bien siatula na vanda ki na ngai na lobeka muke po changer makokite bokomo na photo na yeto ko tiango wana bokomo nde batele na moko ka libumu nene ta mu asa mutulu la ngombe ala na Liège bana Liège botele ma bana Liège comme on est aposto ki semputu comme on est apo Firenze na zolo ba pona banga makamte soto kutana to beta na makof na beti ope na ke faut pas me choquer quand ça c'est les na loba kata makaste oui so na moni bolenga na belé na obenga mbila so ka ozaka yo moko to betana obetinga so betinga oké et ça c'est que na meki makasa mwana mobali ya nzoto na bobo vous comprenez tala ba yo kufa pa mais banga no bo mabiso na biso bokeba eloko na betinga osete poison zo ya donc si ba bana ya na poison déjà tous les comédiens ba ki sa ba pesi bango mission na ba 5000 ba ko bomba siko ba combattant ba ko bomba ba résistant ba ko bomba diaspora donc bokeba et là on a ko beta mbela ya ngwana donc bandeko ba bolingo concert ya mbili ya belle ezaki annulé pas ya bula o ba benga bula o asasa ki organiser concert ngo bulo bazo benga so Colette Nzinga za bula ndumba kalande no se panzana bobine chofa mutakala ya Suisse wana to finga bien te so balinga ba so ko finga na ko laki so ko finga mukoko meka su na mama Vero juro ko meka na mama Vero talaka donc ba voice na bino comparaison ya mama Vero ba conversation na ye na oyayo et je kokana kote parce que maman Vero c'est une intellectuelle à l'école de maïe de musique ça se voit que c'est une dame qui a été sur les bancs de l'école. Toi, t'es une abrutie. T'es une abrutie. Stupide. Hein? Donc, tu ne vas pas te comparer avec cette maman-là qui est en train de combattre pour la cause qui est juste et noble de son pays.
Il défend vraiment tout un pays, tout un peuple. Toi, tu vas dire quoi? Moi, je vais te dire, son na sosolo na ninga na ko sosola yo. Na aura réponse. Mais quand il s'est dit na ebiso, pesa réponse. Merci na Orgasme Manhattan. Orgasme Manhattan telemela bango na bosani commande ko na na prochaine émission. En tout cas, faut na sopela ba fleur parce que tu vois on a besoin ya bato a boyo ba so comprendre que mboka na biso ça va pas bien, bato ko kufa massacre, génocide, ba fausse commune, to moni bato ba uti na Burundi, ba ba ke Congo za na insécurité. Mais pourquoi boyo ko se réfugier kuna? Na nulle part ailleurs et ça la maka. Na Congo kaka so bato ba yana ba fandi wana sans identité ba identifier bango te. Ah kuna poto zalaka. So yo na mboka bato fo boka ngunda, fo procédure mobimbe salama, pozo mukana mais na Congo. Et comment dans la présidente Nabino ya mabundi ya matama 15% ata banyamunenge bazabande ko Nabino ba Congolais wasa liembo. Aliembo na forma sango. Na batu na yebi mobino mo boganga. Oh baby si okosi bolo bango. Est-ce ngam na lobaki yango? Ngam na lobaki yango. Bo suka mabe. Bande ko na mingi ta oloba. Donc na lobi trop. En tout cas, peuple congolais soyons unis. Peuple congolais, soyons vigilants. Peuple congolais, tout téléma, tout fungula misou, peuple congolais, ko baisser brate, ba maman, ba tata, ba ndeko. Ce qui manifestation, ça to bengi no libanda, bobi maka ebele. Bobi maka ebele parce que le monde entier, le ba yebi kozo tozo bundela. Tozo batama bon matin. Tu as te poto finga ba tout, mais kande tinda ke fo bo gase ba to ndengwana. Bino ba taliban boko suka wapi, ide pesi ngone do panzana. Bozo bunda na bino c'est comme boye bisa bisoni boya ki pona peuple d'abord boya ki pona mosolo d'abord boya ki pona libumu d'abord boya ki pona mbwa d'abord bomu ko beta na ba militant na bino ba militant ide peso boza bino ba taliban te sito bote manakin boye bango banda ba noma président na biso boye ba te ba noma ngana bisa bino sérieusement ba noma na Kanambe occupation e noma ye andima na ye pour la famille na ye bakoma ko zoma bula diamant bakoma ko s'investir par-ci par-là na ndenga lokuta donc boye bango na mingi ko lobate en tout cas ingeta rendez-vous émission avec coup de fil donc na ko lobango sur Léon na direct en tout cas na mingi ko lobate peuple congolais ko banga te makasa ko bangisa peuple congolais ko banga te kasa ko bangisa le combat continue la lutte continue to ko bunda tina suka toko bunda tina libération totale ya mboka na biso toko tikate donc là on a lo bayangwana bande ko ba bolingo ingeta